Bandeko bonsoir, mbote bonjour bisika nyonso tu bozwami. Ngai wa bino awa na kati ya Londres, Mama Berthe. Naye kopresente bino mwa eloko moko oyo bapesaki ngai responsabilité epai ya ba groupe parlementaire ya bato mwindo awa na kati ya Grande-Bretagne. Babenga bango ba BAME, Black Ethnic, Black, Man, Black African Minority Ethnic Group. Batindelaki ngai mwa eloko moko awa, basengaki ngai ete nakabola na communauté. Kasi avant nasala yango, bandeko na ngai, na présente bacondoléance na ngai na bandeko na baninga nyonso oyo basilaki kotika biso na nzela ya pandémie oyo eza kotungisa mokili mobimba. Vraiment bo accepter bacondoléance, basincère condoléance na ngai na mabota nyonso oyo eza kolela en ce moment. Voilà, nazwaki dossier moko wuta epai ya comme j'ai dit tout à l'heure, groupe parlementaire ya bato mwindu ya mboka oyo. Basengaki ngai natalisa communauté na ngai boye. Basalaki mwa recherche moko ya mokie oyo eza kotalisa ete tokoki kozala na ntina, tokoki kozala, il y a possibilité que tokoki soki tochange ba certaines habitudes, ekoki kozala yango nde moto eza koexpliquer pourquoi oyo ebele ya bandeko na biso bazali kokufa, banurse, ba aide soignant, badocteur, bien qu'on n'a pas vraiment encore des docteurs de noirs qui meurent, qui sont morts, mais oyo baza kosala na hôpital, alors que bacollègue na bango bamindele, bango bazokufa na densité oyo bango bazokufela te. Alors, selon bango, basalaki mwa recherche moko ya mokie mpona kotala. Basalaki baquestionnaire, batunaki makambo nyonso eza koleka malamu, basukolaka maboko pendant 20 secondes comme tout le monde, basukolaka nzoto soki bawuti libanda, batusaka entre l'humérus et l'avant-bras, bapesaka mbote na maboko te. Mais il s'est avéré que majorité na bango balobaki ete bango basukolaka suki na bango souvent te, parce que soit na cas ya basi, baza na baplante na mutu, ou bien baza na baperruque, ou bien baza na bacheveux tressés, et que bango bakendeki mpe ntina na basite web ya bato oyo basalaka basuki, bamonaki barecommandation ezali ke soki oza na mèche na yo na mutu, tu n'es pas obligé osukolaka suki mutu mikolo nyonso. Okoki kozela 2 ou 3 semaines avant oyo ya kosukola, surtout soki oza na suki no ya kitoko, ya brésilienne, ya péruvienne ou bien cheveux naturel. Alors bango sikoyo bas'insurge place wana nde omoni ntina ya recherche oyo basengi. Bamoni ete ntina oyo bandeko na biso ebele baza kokufa ekoki kozala place wana, parce que basengi ete tosukolaka mutu mikolo nyonso. Soki obimaka, ozongi, osukoli nzoto na yo banda na mutu ntina makolo, alors que beaucoup d'infirmières ont avoué que bango basukolaka mitu mikolo nyonso te, parce que baza na baplante mpe na mosusu alobi, bamisusu balobi balataka baperruque, balongolaka perruque, babombi, misusu balobi baa na batresse. Alors recommandation mpe susi na bango eza boye, balobi boye: c'est vrai, tozali basi, toza na besoin ete tozalaka chaque fois coquette, tozali bafololo, tobimaka kitoko mpona confiance de soi na biso, mais il faut pas que ça aille contre nos vies, contre bavie ya bafamille na biso. Bandeko, toleli mingi, mabota ebele eza kolela en ce moment. Toyebi te ndenge communauté ekozala après cette histoire ya solo. Est-ce qu'il y a pas moyen que na période oyo, juste période oyo, tolongola baplante na biso wana, tolongola baplante na biso ya kitoko, batresse, tosukola yango kitoko, tobomba, tozela ne fût-ce que période oyo? Soki eleki, toyei kozongela bahabitude na biso ya kala. To mpe mpona bato oyo amoni ke moyen ye avivre sans baperruque to bamèche na ye ezali te, amisala violence na ndenge eke mikolo nyonso soki awuti libanda, asukoli nzoto, ntango aza kosukola nzoto, asukoli mpe mutu, parce que d'autant plus que ndenge baza koloba, infection wana ezali na mopepe, ekangamaka na suki. Bongo basuki oyo biso totiaka, babrésilienne ya milai wana, eza synthétique, ekoki kozala foyer moko plus propice même que cheveux humain mpona infection wana. Voilà eloko esengamaki na ngai mpo nakabola na communauté na ngai. Recherche wana esalemi, naza na yango awa liboso na ngai. Mu, nayebi ke ba, eh, ba, ba, ba eh, esprit critique ezangaka na communauté te. Soki omoni ke annonce oyo etungisi yo, olingi omona solo ya likambo ngai naza koloba, okoki kocontacte ngai na kotindela yo eh, eh, mwa recherche wana parce que eza moke. Me bandeko, nakanisi ke bisika biso tozali, toyebi ete recherche oyo ewuti na esika ya malamu, na souci ya bolamu, na souci na ndenge ke toprotege bavie ya bato na biso, ya, eh, eh, ya bandeko na biso oyo baza kokufa. Pota botala ndenge bandeko oyo toyebaki, toliaki na bango, baza kokwea lokola bapome. Alors bandeko, moyen naloba mingi ezali te. Lisolo oyo basengaki ngai na partage na bino yango wana. Soki video oyo ekwei na répertoire na yo, s'il te plaît ndeko, naye koluka buzz te, nazalaka mpe na habitude wana te, boyebi nga. Kabola yango mpo ntango mosusu information oyo ezali important mpo na yo te, mais ekoki kobikisa vie ya motu mosusu. En tout cas, merci mingi. Bisika biso nyonso tozwami, tobatela basanté, tobatela mabota, mpo ete ntango makambo oyo nyonso to ekoleka, tokutana lisusu. Mabe eza mingi na motema ya solo mpona bandeko na biso batiki biso, me wana eza mokano ya Nzambe, tokoki kokota na secret na ye te. Napesi bino merci mingi. En tout cas, s'il vous plaît, bokabola mwa video oyo parce que ezali barecommandation oyo epesameli biso uta epai ya soi-disant, bon, enfin nakobenga yango soi-disant parce que ezali bagroupe parlementaire ya bato mwindu. Napesi bino merci mingi mpona ndenge bolandi yango. À la prochaine, merci.